Biso honneur na biso eza barbecue, eza réussite boye, yango nde fierité na biso. C'est là que yo pozo zela ba retomber nango pe ezongela. Oui, c'est normal. C'est ezonga déjà kutu kala kutu sanga na pesa eloko. Ah, ça ba retomber nango si ezonga déjà. Ezonga déjà ça libanga wana kaza na futela ngo nyongo lelo. Ah, Leki. Depuis arrivé à Wata, na maison mère, oyebi charge azwa no ti lelo monima wenge eza nani? Barbecue olie omeli. Eh, cameraman nanga pusani pusana zwila nganu eh, affiche ya lona oyo ndenge nini yango eza balance na bandeko ya basi baza mama. Nde tozoloba boye na minute oyo la team Wata na ndenge ya Paris baobeta bale na presse ya Paris. Toujours balobi ambiance ezo continuer na kati ya Kimbacom, balobi ba spiritas baningisi boko oyo mboka oyo ezalaka na bakolo na yango, balobi lelo nde lelo, kaka nde lelo ba spiritas balobi kaka lelo. Bonotisi. Ambiance eke nini? Makambo nyonso ekende sheyu, tobeti bale oyo. Akati bopoli. Malgré tout topoli, eza loisir, bon, eleki nyonso bien. Date ya moko déjà tobeti deya kote babillet deya balala pongi. Le 24 eza date moko historique ya concert na biso, ya carrière na biso. Donc oyo twatangami spiritas amoureux ya bonne musique asomba billet, il sera pas déçu. Donc asomba billet wana eza monsieur le chanteur ayoka musique intelligente. Amelia Mwanda, mama présidente ya baspiritas nyonso ya Lwanda. Tokosana te, omoni Héritier Watana baza na bato wana, eza lokuta. Donc ngai na ye na Ngola wa 2 semaines, Héritier aza na bato. Apena ambiance pena total, donc tout le monde vraiment se retrouver na makambo ya Wata, po Wata c'est makambo yango. Omoni keno awa pena tout le monde vraiment, baprêtre tout ya Lwanda bazawa. Donc nga mpe naza awa etake maître ya sécurité na Kimbacom, donc toza pena tout le monde pena sécurité bien assuré makambo. Ambiance eke nini? Te, pepele mpena makambo mosusu pepele. Malgré tout bopoli. Te, malgré tout topoli, mais eza kaka loisir, topoli eya normal, mais Wata nde makambo. Napesi merci na organisation, napesi merci na Amelia Mwanda, ma présidente, merci à trop. Et puis organisation tosali yango mpona mopepe déjà ya chaleur ya concert na biso ya le 24. Otraumatise love Manuel eleki pasi o basana balobi. Oyebi ete osage wana koka te, moto na tembe malembe ezotakema kitoko kitoko, bosolo etekama te, bavoyage baosani bakobetela bakiti lokola l'autre là. Makambo nyonso epa Wata elekaka deya kitoko, mpo ye moko a spirital suprême. Donc biso mpe tosalaka ya kitoko makasi koleka. Donc toza wana barbecue après barbecue le 24 mai. Dame de Paris, tosomba babillet, tosomba babillet, tosala yango bien. Kitoko pepele makambo sheyo. Déjà asalaka mosala ne bien, vraiment eloko oloba te mpo na koka, rien à dire. Après awa tozosala carnaval, carnaval biso nyonso na bafanfa na bino, biso nyonso makolo ntina esplanade na kuka na esplanade ya bos Tango Nkuku Kimbakon. Eza somo, donc basomba na babillet mpo le 24 makambo. Osatire ya chanson oyo bango baalaka te comprendre ntango bayoka basolo vocal. Ya vie asala embra ba mutu te presse nga mpe nayemba. Quelque soit grandeur ya likambo, solution emonanaka kaka ye. Na miziki topolaka te, topolaka na miziki te. Wana ya makambo ya loisir, eza barbecue ya concert na biso, eza le 24 mai na Dome de Paris. Mais Kimbacom, Kimbacom retour eza après ndule. Landaka mascara ya mokili te. Bino bozala le jour J, le 24. Na sur omoni chaleur nango nde eza na Luanda awa. Namoni nde bato batelemi mpona kohonore kaka journée ya le 24, yango totie match ya lelo. Napesi merci mingi na baspiritas tout ya Paris, délégation ya Paris, merci ya trop. Délégation ya Angola, mama présidente Amelia Mwanda, spiritas toujours. Wana kolandaka bango te, biso obengaka bango bamayele maleka, bamayele maleka, baosala bakampagne na bango, mais Dome de Paris de etondaki kala.